Vous êtes là-bas, ça l'a mis en examen, va même en la chambre. Là, ça l'a mis en examen, on sort. Le docteur l'a sorti dans le poison où il m'a tué. Thank you.
Je vous ai là. Maman, là. Ma maman est la marraine. Ma maman est la marraine. La sauce est là-bas. Là. On faisait là-bas, Zwanga Makila. Zwanga Makila, ça l'avait examiné, va y va. On t'a zoul kabomanga. On t'a li mouninga poison. Po bomanga. Mbila koti kayote. Mbila koti kayote. Po tomo bimba. Bakoye bayo poto mobimbe koye bayo poto mobimbe koye bayo olingaki obima star okobima star na liwa ya la marraine. Okobima star na liwa nanga. Okobima star na matanga nanga. Olinga ki obima star. Okobima star. Kongole mtema mabe. Obi master yebake mukili nyoso bakotika yote okozanga nenga kotambola okozanga nenga koke musala ba mama mwana mwasi wana empoisona kabatu na poto atiela kabatu ba poison atiela kabatu ba poison ba mama. Moussala n'a écouté la batte ma poison. A tiré la batte ma poison à poteau. Dans ce cas, il y a un examen. Mais il y a un examen à maman Julie Citron. Il y a un examen à la salle. Nzambasi asali eloko amabe kozala te na kombo na Yesu nde na yebwe na kobima na kobima na kombo na Yesu na kobima soki yo zozelanga na kufa na kota na morgue okobanda koyoka mungongo ala marraine partout soki yo bominga na kotika yo te famille na ngai kotika yo te partout yo kozala
Rubana Kumona la Marina. Rubana Kumona nga partout. Mwana mwasana ba ndeko na ngabo panza sangone na poto azotiela bato ba poison. Aza ko empoisonner bato. Mwana mwasana aza ko empoisonner bato na poto. Bazoya bazwanga ba sala bexamen. Babi ba sala bexamen yo sof tout. Paul ke la ma chambre. C'est que na obi malelo te. Hein? Germain. Bon, ok, les sous. Ok. Au moins, les bibles, Bundouki n'a rien à voir, ils ont bondé là. Bundouki. Moi, la moisson, ma maman, a tiré la batte de poison à poteau. A sauté la batte de poison à poteau. Au coyer, ma maman, qui m'a bimbé, coyer, baillot. Mokili mobimbe koyeba yo. Kistaro luka ki poche la marraine poison. Mokili mbe koyeba yo. Ba mama. Bo luka ba audio. Boroye baye. Boroye baye. Boroye ba kombo na ye. Azo tchela batu ba poison na poto. Azo tchela batu ba poison. Azam moutu kominote kongolez nyon so baroye baye. Mokili mo bimbe koye baye. Bota la visi kanga na komi. Bota la visi kanga na komi. Tina niva ochela muninga poazo. Tina niva boma muninga. Bitumba déjà banda qui babandina déjà ba guerre. Yako détruire nga. Ba mama, soke za vidéo na nga ya souka. Bo partage ango. Mama Joséphine Kongolonan basani nga be examen te ba osala nga be examen kalate. Ba ko mema ngai na banini ba sala nyonso. Tout. Bonjour. Non, non, moi c'est Madame Lema. Maman est na komina obanga. La jeune femme bino mwana mwasi wana za kotiela bato ba poison na poto. Boyebiye déjà ba maman, boyebiye. Aza kotiela bato ba poison na poto. Tina nivo yo bomanga. Ndoko zwa nini? Ndoko zwa nini ba mama? So bominga ndoko zwa nini? Ndoko zwa nini? Famina nga bakotika yo te yebake famina nga nyoso ba depo. Mokili mobimbe telemi muta kotikwa zate. Pour répondre à la demande,
la grande chapelle, il a acheté 30 000 euros de billets, 4 000 euros la nuit. Ce matin, il prépare les dromadaires pour aller dans les amis. Encore une première fois. Bien sûr. Oui. Bien sûr. Oh, mwana mwasi atie laka bato bapoizo na poto bamama bokeba ye bato nyonso baza na nsima na yo bayebaki ke tobomi maene nzambe akosala examen nanga ekobima malamu nazobanga te bamama botelema bamama botelema bamama botelema bamama botelema. Amen. La vérité est belle, broyé bango. La vérité est belle. Il y a moi là, bah comment ils vont combattre, nga bah maman bazo bimisa ba audio. Si baye baki ke, bah bominga. Si baye baki. Maman, j'ai les citrons. Nous avons un sous-sala. Mais il y a des choses bonne délire. Luka kil koufa ya la marina. Ba bandi ko sale la nga ba audio. Ba si ba yeba ike ba tcheli nga ba poison. Si ba yeba ki me. Nzamba ko limu sa. Na ko bima ni le sans effet. Bo ko kanga ike. Mama. So ki lelo yo lali singa. Yeba ngona ko tika yo te. Famina nge ko tika yo te. Ba audio yo sala ki. Oko banda ko yo kango na chambre na yo. Na wese partout yo bando kota ozala kana audio ya la marina partout yo kozala obanaka koyoka ona matoi na yo partout ozwa kimya te ozwa kimya te ozwa kimya te vino mbaye bake mokili nyoto koyeba yo batutu bakoyeba yo. Niveau à poison, si la niveau à poison, il y a pas que les cambo et que ici mokili mobimba et bien go mokili mobimba et bien go. Maman la tanga qui psaume 35, la fin la tanga. L'hôtel s'attache au moindre détail. Avant de venir, nous avons un questionnaire à remplir, notamment sur les oreillers, quels sont vos réunions aimées. Toke bana mwana mwasi wana aza kotiela bato ba poison na poto. Toke bana ye aza kotiela bato ba poison. Soki nga nazali awa, eza mpona ye. Nazali mpona ye.
quelqu'un à vendre. Je m'occupe du ménage. Tout doit être impeccable, beau, c'est important pour la cliente. Il doit faire waouh. Ma maman a brouillé, baillé. Tokola makambo eza na mbila moye na tanga kombo na ye boye eza te me boye baye boye biye deje bele baye biye e bele deja bazo panza kombo na ye ngai moye na tanga ngo boye eza te po dossier eza na mbila dossier na police aluki empoisonné nga aluki ambo abomanga mama soki lelonga na kufi na matanga na nga ko ya te mwana mwasi na bande kwa tabo moni na nzela Bosala e guerre. Na matanga la marina ko yate. Loba na bima wa sa e sof. Na bima sa e sof. Comme ça, ba odio na yo, yangwe ko loba mana matanga na nga. Olie bocha banzembo, boza ba odio na ye bocha. Bocha ba odio. Lokolo luki mkufa na nga. Na serkia e bocha ba odio na ye na kende na ngo. Ma maman bo partager vidéo oyo eza passi. Eza passi ba maman bo partager ango. Bo partager ango ba maman. Bo partager. Maman Julie na zo prier. Victoire. Victoire na zo bele la victoire, victoire. Na zo bele la victoire. Victoire. Na zo zela ba ya kozwa nga ba kesa na nga d'examen. Victoire, victoire, victoire. Mwana mwaso na boye ba ye mokili mobimba. Azo tche la batu ba poison. Boye ba ye monde entier. Azo tche la batu ba poison. Boye ba ye. Mokili mba boye ba ye. Victoire. La chambre, le plat traditionnel au Mali, de la viande de chèvre, gravée dans des épines. Le reste en fonction de C'est beaucoup. Allô la marraine. Allô maman Julie. Hello Kwezate. Hello Kwezate. Okufate na kombo na Yesu. Okufate. Okufate. Matanga ezalate. Matanga ezana ngambu na bango. Okufate. Ebo bana na yo. Ebo mobali na yo. Okokufate. Nana chambre na ngali kwa mbetu kande na ebisaki yo. Nali kwa mbetu na bujete. Bible yango okufate okufate confesser victoire confesser victoire confesser elonga oza ya zambi moninga malamu Yesu na moma oyo biso to musika ti me ya zana biso to musika ya zawana apembeni na yo biso to musika ya zana sala confiance pa na ye. Ça la confiance c'est pas nzambe o a sala likolo na o bima o ko bika o ko telema o ko tambola o ko nuna mama na yo ndenga nuna o ko nuna o ko nuna. Amen. Le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Mais nzambe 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 toza na confiance nazo mona bazo tiro ba piso mebele bazo tiro ba piso motanga ebele seka seka telema lokwa molongi eloko ezate eloko ezate mama Francine a komi eloko ezate victoire. Dieu victorieuse
Tu es victorieuse, confesse la victoire, crie la victoire. Dis Seigneur, merci. Merci parce que tu as permis cela. Merci parce que tu as permis cela dans ma vie. Merci. Banda ko kumi sanzambe, ba maman bo na ligne. Bino bo lingi la marena. To banda ko koma, bo banda ko confesse. To banda ganga victoire. Victoire au nom de Jésus. Makila na Yesu, psaume 109, psaume 91. Psaume 23, la victoire, la victoire. Ba maman, oazo croire. Bisson surtout tapé, amen. Tolo ba victoire. Koma e longa. Koma victoire. Bino ba maman, bon koma victoire. Koma komba victoire. A obima. Et puis ako continue moussala na e onzamba pesaye. Merci maman Sandra. Merci maman Bijou. Victoire, victoire la bison surtout. Jova Rafa. Et avec toi la marraine Bila Lobiango. Victoire, victoire. Bon koma victoire. Elonga, elonga. Azala bomoye. Merci maman. Azala bomoye. On est ensemble ma chérie. Ne confesse rien de mal, confesse rien de négatif. Crie victoire. Le bas Seigneur, merci. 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 Parce que toi, au moins, tu as la chance. À l'ingio, à prévenir yo liboso. À prévenir yo bamisous baye bangote. Bamisous baye bate. Alors, victoire. Victoire, ma soeur. Victoire. Il est avec toi. Je te laisse, je te laisse, je te laisse. Bravo, il est bon, il est bon. Alors, malade. Ton seka e satana, ton olola e, ton seka e okokate, e bo yeba, misala na eko bima na mpwasa, misala na eko bima na mpwasa. E bala batu nyon sona poto, bo aprochake li soute, ate la batu ba poison. Me baze bele mama, baze bele, se bible lobi na o 10 mil ba okwe na gauche, 1000 ba okwe na droite, se la vejo zana bi nemi 11 mil, wana ya bimi moko. Mais 10 000 bahan à gauche, 1000 bahan à droite. Mais Bible, so, bah, tu ne seras jamais atteint. Sois confiante. Victoire, victoire, maman Nathalie. Victoire, ma chérie. Sois forte. Sois forte. Ok. Allez. Merci, maman Julie. Bisous, bye. Na privé. Amen. Ciao. Amen. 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 Bye. Bye. Amen. Ma maman. Pour ma banque, pour te baby, pour jouer côté. Ma maman, pour te baby, pour jouer côté. A quoi vendre, babandi, qu'on s'en a eu chantage. Je ne sais pas si c'est ma boma qui est. Mais n'a pas de bimawa, n'est l'autre côté. Pour belle la victoire, mais maman Julie a l'obé vite. La victoire, victoire, victoire. Allô, allô, la marraine, Nzamba Pambola yo. Na bengue depuis California. Na lingi na yebisa yo na réconforté yo, kolobate ke non okokufa. Mama poison wana ata ekota ke kobonga ma vitamine na kati ya nzoto na yo. Oza na mission liboso ya Nzambe. Nzamba koki kotika mwana elaka akufa bongo te. Ko tato la elonga mama, ko banga te yo konfese ata ezami mpe batu ba ko tato. Ta na victoire na yo Satan za mota lokuta atia yo kobanga na motute atia yo kobanga na motute mama ata ezali mama balobi ata kuto komi na vallée de la mort yo tatola donc bolimo na yo etatola Yesu bolimo na yo etatola Yesu kolomba te kono na moni lokola na zo kende soki na kufi okokufa sikoyo te
Yesu oya binisa albinisa Lazare oya si albima solo apola abinisi ye mama bongo kaka yo poison wana yo bongwa ma vitamine akata nzoto na yo pe bakotala pe osanje oye le susu majunda oye le susu majunda mama ko banga yelo kote nzamba za na yo je au contrôle. Cinq minutes dans la toilette pour la coupe de la Zambe Oyo, Babenga Kajova Rafa. Ako sale la yo, toza balongi. Toza balongi na kombo na Yesu. Toza balongi. Amen, maman. Mokile koye baye. Ako suka maman na Zambe na biso. Ako suka maman. Ako suka. Zambe Oyo azali na kontrolo ata la kabile konyo so visible pa invisible. Oyo batami ata na sena libanga na molili. Asi ya moniye. Eko bon wana retour à l'expéditeur. E zong la avec double dégâts. Eko zong la avec double dégâts, maman. Ko bangate. Toza, on est ensemble. On est ensemble. Ko bangate. Yesu azana bon moi. Yeah. Ok, bye bye. To lingi yo. I love you. Bisou, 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 bisou. Bye bye. Maman Zamba Osala, Zamba Osala, ba maman Zamba se asali, victoire, victoire. Mwana mwasi wana, mokili mobimba, boyebi ye deja, boyeba ye, ba maman, ou nina nivou ya kwa mpoazone, mouninga, wane za kindoki, kindoki. Na nivou ya kosala mouninga, mabe, wane ya kindoki, kindoki, donc, c'est pas bon. Donc, entre le Berry et la Sologne, dans le petit village où elle habite, Ok, ça l'a examen calaté. Pas ça examen nyonso. Bonjour la marraine. Ah bonjour maman. Ndeni maman nga makamanga komiti na niveau oyo ba kokote yaya. Maman, basi ba yeba ki plan na bango. Ba yeba ki plan na bango, yango ba koma iko panza ba voice. Si ba yeba ki ke ba bomi la marraine. Non, sans effet. Ba kokote yaya. Milye na biso lokwa balinga verite te, mema bango bongo na kombo na Yesu Kristo ko tele manambetu wana pe loko moki kusalama na ote. Yoko salama na ote, pona ni bata moki bolingi verite te bolima kama malonga te. Tina nivou ya ya? Tina nivou yo. Non, Congolais, pardon, mama, oko tele mana na kombo na Yesu, ma belle nzamba ko sala kati na yo. So roza minda ya milie na biso, roza minda ya milie na biso, taba lobi o a okotika la kaka bongo ya ya. Eko change loko mokote. Amen. En tout cas, nga vraiment na pe sinzambe, merci po na ebi kebi, tumba wane za ya yote, pe oko sa sorti, wana pe oko longa ango. Amen. Bizou, bizou, toza na e longo, zamba bade la obi siko zali. O, amen, mama. Diabe ke musika. Amen, mama. Ma réunion n'a bango retour à l'expéditeur. Amen. Mais coco mon niveau tiens. Pour la niveau maman. Pour mon amour la batignon se baroyer babango ba otche la bato otche la bato quoi ton photo. Et faut maman nga kutu na bomba kana ngatinge ye bana na ngutanga ba kombo na bango se ki sa dit ce qui ni tokolo ba tokufinga. Pour na nini moy congolais. Non, coco mon niveau wana te yaya. Coco mon niveau wana te mutema bepe le candelo te. Bisous, bisous, ma belle. Nga, bah, bisous, bisous, bye. Bye. Merci. Merci, ma chérie. Merci. Bye. Oh. Bye. Oui. Ah, ma belle, n'a pas eu de salon avec examen. Je suis en train de me faire un examen. Je suis en train de me faire un examen. Je suis en train de me faire un examen.